Osepelaka na ngai, yango nasepela mpe na yo e. Osepelaka na ngai Nkolo Yesu. Ah, bolingo ya motema, oyo ya motema, bolingo ya motema. Nkolo Yesu. Esika ya kopema, nzela ya kobila, nasepelaka na yo e. Nkolo Yesu, Nkolo Yesu e. Nkolo Yesu, mosaka lola, yaya e. Kombo ya koyemba, yo nde lisolo ya kobeta. Nkolo na nga, Nkolo Yesu, yaya e. Mosaka lola, kombo ya koyemba, lisolo ya kobeta. Nkolo Yesu, mosaka lola, kombo ya koyemba, lisolo ya kobeta. Loboko ya Nzambe epangusa mpizoli na ngai, ezongisa esengo ya kozala yo. Nkolo, Nkolo Yesu, kana yo e. Nkolo Yesu, Nkolo Yesu e. Nkolo Yesu, mosaka lola, yaya e. Kombo ya koyemba, yo nde lisolo ya kobeta. Nkolo na nga, Nkolo Yesu, yaya e. Mosaka lola, kombo ya koyemba, lisolo ya kobeta. Nkolo Yesu, mosaka lola, kombo ya Mama, okoteli ndenge nini? Okoteli ndenge nini? Yebisa ntango okoti, okoteli ndenge nini? Nakotika nde nayaki toka liboso. Zonga banda koya na nsima nsima boye. Yo omoni nga natali bwana, yo oyo okoti tout droit malamu. Zonga banda koya na ndenge ya nsima boye. Ah. Zongaka ndenge ati oyo ya kotuta ngai boye. Tout droit. Droit gauche moke, droit gauche moke. Yaka. Yaka lisusu. Yaka, yaka lisusu. Fanda. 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 Fanda, fanda ko. Oh. Bon, makambo na banki no ndenge nini? Yo be opesanga ba biloko eza te na na mbongo. Yango na ye na mbongo papa. Oye na mbongo yango ya? Na ye na mbongo. Mpo na baki no fo mbongo ezala. Ah, na se ya 1000 te. Te nazwi kaka 1000. Naluki natya ata 200, 200 eza te. Ozwi 1000, ozwi na se ya 1000. Mpo eza makambo ya libala, makambo ya libala ngai nasalaka yango na ndenge ya nini te mbo. Eh, sikoyo fanda. Ah, nani soki nani otelema. Fanda ndenge oza te okotelema nokala te. Sikoyo ye mobali na yo titi ndenge nini? Papa alingi kutu kosentir nga te, nyonso nazosala azolinga kutu koyoka nga te. Meme bana nakotaka te, natelemaka na coin na bengi tokutani na bana na coin. Nga mposa na ngai eza ko ayeba mpendaki nga na mwasi na ye abanda koluka nga azongisa bolingo ya kala nde tozalaki. Papa nga batindela nga bato mingi ba Adrisha moto beti basi batindela nga bapeti mosu ya bala na balumpini sengo. Eh mama. Bayebisi nga osalaka bien papa, sunga nga papa nga ndeko Nasalaka na bien nini? Nasalaka nini yango bien? Yo osala na nga mpo tosala bien. Te moto atindi nga camarade na nga mpe osalaka mosala bien erataka Ah, te. mosala nga Babi na nga nakanzaki un kosala. coup une fla. Po kosala nga bozo bakosala eza sorte ndenge kosala ya mosala kosala eza ndenge na ndenge moko kosala wana po oyebaka ntango niko utilize moko kosala na kosala. Lingala moto eza pauvre. Sala na peso biloko yango ha. Fanda no. Nafanda kiti oyo. Ça bien, ozo pese te. Nzela. Simba. Papa tikiti. Ah, simba salaka boye. Moko libala kosala. Oh, salaka boye. Betaka tina kozonga na zwelo eloko. Sala be. Beta loko to beta liti. Betaka. Na suma nzembo eza. Ozo sala boye. Ozoningisa ngo ndenge wana wana koningisa telema nango telema na eloko yango ningisa sala. Eh, ata mwa nzembo moko ndenge wana kaka tali Nayebi nzembo te papa. Kaka nzembo ya Nzambe, na ta ya Nzambe. Kosaka na ngai te. Kosaka na ngai te okinga. Ngai meze oyemba banzembo pampamba. Na biyemba nzembo ya ndenge wana loko ata banzembo babeta na mabalo. Oyebi ta nzembo ya Franco moko te. Ata nzembo ya Felix Wazekwa okoyemba no. Boye makambo ezali minene. Franco abeleli na Paris. Eh, eh. Alobi makambo eleki buro. Eh, Oyo sokomi obwaki yango na bwakabwaka yango bato na lopango otangi kombo na tamba na misato tanga kombo na tamba na misato papa biso toza bato tosala mosala oyo kala toluka bato bazokosa bino sikoyo te biso moni totikali kaka banganga ti sikoyo me biso bazokosa nga nakomi paster oyo nakomi boye biso totikali kaka ozo comprendre soki nakoma paster nakoloba verité nazalaki nganga eza te nalongwa na kinganga awa ali nabimi lobi na oyo apotre te soki nakoma natika kinganga nakoba na bato antuka ngai nazalaki nganga napesa bato bakisi me biso tocontinue toujours baluka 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 tala soki nabi 1 2 3 totutani boye otuti nsima na nga mpe natuti yanga 1 2 3 baluka banda kozonga ndenge okotelaki na nsima kaka nga makambo condition eza te mama biloko wana makambo ya kala mama baluka zonga ndenge okotelaki zonga boye baluka zonga ndenge okotelaki oyo opesa nga kanda zonga yaka yaka zonga zonga nalobi kwani moto mokili oza na confiance nasali soki moningo otika nga boye wapi mbongo nabosani oluka omilukilaka makambo tokende kobosana ndenge oye epai ya motu epi kobeya nga nganga te eloba na ye papa mosalisi papa mosalisi ya ata moto atuni nana moto papa mosalisi asalisa tiango wana bayanga mona kozwa ngo te tika tia wana tiango wana wana bambongo na ngai te bambongo na bango bakoki kozwa mama okende malamu na bibwaka tanga komona trois fois ntango sokobwaka makambo pakobosana te Kasi ekoma te sije ya konyokola basali. Aleluya! Tanti, bonjour. Bonjour. Nazoluka avenue Bangwelo. Avenue Bangwelo yango. Numéro 40 ekozala wana. Numéro 40 pusa na liboso kuna. Merci hein. C'est bon. Avec quatre personnes, yo moto ozwi ngolwa kozala chef. Aleluya! Kasi ekoma te sije ya konyokola pepe bapesaki yo. Yo moto ozwi ngolwa kozala opposant. Solosolo wana. Kasi ekoma te sije ya kokosa pepe bapesaki yo. Yo moto ozwi chance kozala na armée. Kasi ekoma te sije ya konyokola pepe bapesaki yo. Nzambe nde mokolongolu e, asengi bolingo, aza na makoki ya kozoza nango, apesa basusu. Soki omoni ndeko na pasi, kowela te koseka, oyebi te ntina nini ndeko akoma bongo. Oh, Yesu. Okozepa na yo. Ozali ngolu ya solo. Yo moto ozwi ngolu ya koyoka nzembo oyo. Mitala na nse na yo. Toza bato ya masumu. Me loba Yesu nandimi yo. Ko mokonzi mpe mobikisi, limbisa mabe na ngai. Nasekaki bato. Mama. Oza nani? Oh, naza nene na nga moko. Yaka. Oza yo moko ndenge. Oh, naza nga moko ka nde omoni nga naza nga. Ndenge boye ndenge. Soko shali tobongisi médaille. Ah, médaille ebunga na onkala mama yo tindela nonge lote. Ozobenga te ma fille, ozwi telefone okangi, ozalaka na posa mama te. Ah, soko ozalaki outi na nani? Ozali na nani? Nazaka nga moko mama nayeki koto nazoluka no camarade mo abenge nga quelque part. Siko omoni nga kaka sikoyo mpe omoni nga kala. Kokutana kaka nde tokutani nazobima na avenue namoni yo. Outi bon mama. Olobi? Bon, est-ce que outi? Bon, nautaki kotika bakoli ya Beni Nadia, mama générale internationale oyo ya France. Natongisaki ye barobe mpona Azwelaka mopepe yango na totika pa camarade moko auta poto na topesa. Nazoya boye nakutani na tonton moko wana naoyeba pe te tonton soki mpe aza liboma ye. Soki mpe aza liboma te nao comprendre ye te. Soki mpe aza liboma makambo aloba naoyoka pe te. Naoyeba ta ntina makambo. Yango eza bapema boye. Sikoyo bovandi koto oyo? Papa bino azwi ndako koto oyo? Tozwa ndako to na ndenge nini mama? Yoyebi esika tovanda te? Ah, sikoyo kasi ndeni ba classe. Oye ba classe eza yango bien mama nyonso eke bien. Mais ozobenga mama te? Mama na obenga ah mikolo mpe crédit eza te mpe wana ngo. Mama eh. Makabila nga ti yo. Na na franc te? Est-ce que na na franc ah? Yaka yaka to changer. Yaka to changer mama. Eh mama yo nde Olingi mama te? tambola tambola mama. Yo moto ozwi ngolu akozala chef. Alleluia. Kasi ekoma te sije ya konyokola pe esaki yo. Yo moto ozwi ngolu akozala opposant. Solo solo wana. Kasi ekoma te sije ya kokosa peuple bapesaki yo. Yo moto ozwi chance akozala na armée. Kasi ekoma te sije ya konyokola peuple bapesaki yo. Nzambe nde mokolongolu e, asengi bolingo, aza na makoki ya kozoza nango, apesa basusu. Soki omoni ndeko na pasi, kowela te koseka, oyebi te ntina nini. Eh, monsieur, soko mati kaka na obuko makolo. Kita. Monsieur, c'est ça nini yango? Monsieur, yaka. Oza droit oloba te, monsieur. Mais eza nini? Eh, mais eza nini? Monsieur. Mais eza nini? Mabe na yo eleki. Mais eza na madame. Eh. Eza neti madame. Makambo oyebisa madame ezali. Oh. Tango- Oncle Bovik. Eh. Oncle Bovik. Tango osalaka mabe oyebisa madame na yo. Eh, toke kuna. Papa. Eh. Nani yebisa na kokobar. Aziana oh papa. Oh, Koko oh. yebisa kokobar nanu. Yebisa kokobar nanu. Eh, monsieur. Monsieur nga beta. Omoko. Ah, toke, toke. Porto benga na kokobar, benga na kokobar yao. Benga koko mbali yao. Koko. Benga na kokobar ba yao. Mais toke wa. Monsieur. Mama, ozoluka motu. Oui papa, nazoluka papa Simon azala na tunnel tuna na nsima. Ozoluka papa Simon, problème? Bon, nazalaki na cope moko na ye, nazalaki na cope moko fallait adevoir nga eloko moko boye. Napesaki ye kutu mbongo na nga 1000 $. Ah, 1000 $? Oui papa. Mama nanga, bauti kutu kokanga ye sikoyo, tala kutu kiti avandaki yango na babiro de moko aye kokanga ye awa. Eh. Mama eyenga, yo moto okotelaki asombelaka oko mwana bauti ozwa ye, bauti kokanga ye awa na biro de mama mosusu ya 1000 $ ye. Bakangi ye mabe eleki. Eh, papa, sikoyo bakende kote nini? Bakende na société be bakende wana? Mama, toyebi place bakende na ye te. Eh, nzambe na nga, mbongo na ngai. Ça, merci hein. Ah, merci mama, ok malamu ya courage. Bijou, oyebi ke makambo marakuja asali nga na comprendre te. Non, oyeba te ce eza marakuja bien na soleil na photocopie ya marakuja. Navandi na ngai oyebi ka makambo yango ndenge etungisa nga selekelanga motunga mona bina kobunda bitumba na nga nga moko. Marakuja ayelinga oyo ayebi papa moko boye, papa nga apesaka solution nde fioto abokisa abokisaka ngai soki tokei pa papa wana makambo nyonso ekosimba. Ma chérie, oyebi ke amemanga pa papa na tokoma kuna papa na pa asali biloko na ye oyoka ba grimace ya banganga. Asali ba grimace na ye nga mpe nayebi oui, ah mpenza makambo esimbi. Nayebi so na ye boye ekomi plus pire. Ntango soki oyo nayokanga kuso nabengi na telefone yango bata alo sikoyo ata obengi telefone ezosone azoyamba te. Oyebi ke nyonso nasaleki nango ka perte eloko esimbi eza nango te. Sikoyo nganga yango nzala nani? Nga nayebi papa yango, papa yango babenga soki soki Simo soki soki Simizo soki wana papa nga nzoto mike boye. Esquive escroc bondo moyibi. Mama na ngai. Oyebi ke nauti kuna lopango wana bakanga nesi papa yango bazobalanga nini ke bakangaki ye bayokangi na la police aescrote soki mama moko boye kaka misala nango asala ya lokuta. Sikoyo opesaki ye combien? Eh, bijou motema esanga pasi mama. Oyebi na soki ateli mbongo na nga montant esanga pasi. Yebisa Oleki ye napesi combien 1000 dollars. Mama na ngai ye kutu mutu bayiba radio ebunga na ndako na bango azoba tokende na ndako ya nganga. Ma aza nde nganga te. Escroc, escroc. E nzambe na ngai ye. Mais Marcouche kosala nga boye po Marcouche yebi te ke papa naza escroc. Ngai nayebi Marcouche akosala boye te. Opesi kopesa ata 50 dollars te. Alingi te na biko napesa ata 700 dollars na so papa ndenge aboyi. Tuna nga nazala na maboka 400 pamba. Ti na parvenu kobenga grand frère na nga aza na France, Mantezolo Augustin. Abi na nga kutu yo totina mbongo na bola ninga na koseli na Chesco na nga makambo. Na bi Chesco azobela noko pardon. Ya mbongo na nakangisa na keta voyage. Sikoyo nakoloba nini ebela 1000 dollars alie. Sikoyo Marakuja kosala boye mpo na nini moto wana Marakuja ayebi yebi ani tobetaka bato babagoro. Eh nzambe na nga. Marakuja kosala nga mama na nga aleo C7. Aleo Marakuja kosi nga. Mama na nga ye. Marakuja il fallait pas kosala ngo mutu mosusu mais yo te. Akosala mutu mosusu mais yo te répertoire tobandi na yo lelo te. Le Marakuja mpenza sakani na nga ko. Alelo na 21. Aleli nga te ma chérie. Na regretto ekomela Marakuja. Si mise moyibi ya moyibi. Omoni Marakuja eloko aluki akosanzela nga 1000 balles. Aosanza ngo sans azoyiba kuna bala gomme soki kutu otiki la porte. Omoni nde naza ka lelo ka sikoyo na bandi kopratike deya moteya ya mabe. Marakuja eloko asali nga. Marakuja po ozwa ye taleka na coin wana. Place bato bamelaka loto baza na coin wana. Basakani na ngai. Bijou. Ça va, ça va. Landela ye akosi yo. Akosi nga te, asali erreur. Yes, c'est bon. Marakuja. Otuna ndenge nini nga motu otuna ndenge nini nga te ndenge ozomonanga mpe abena akozala bien orepeta mbote na yo komi ote apparence nanga elobi lelo te talanga bien toyebi nga ti omonaka nga ti mais ozaka nde ozala ochange te mama e le monde est méchant e marakuja obenga ne fiske na téléphone répertoire oza mpe yaka to estafe to estafe mpo osomi ne fiske ata 20 10 dollars sosala yango marakuja mbongo ya pasi e mbongo ya makasi mpona koluka mbongo eza pasi ete te kosimbanga te kosimbanga te mpo osimbanga ebele me ofuti nga monnaie de scène osimbanga pwani te osimbanga pwani en fait nao comprendre yoko mpo na camarade no te. En plus, les camarades nanga oza yaki mokolo so ozali camarade nanga bomwana olingi osala eloko osali te. Donc j'ai vite compris koza camarade nanga te. Camarade nanga eza Rachel Tana Kikayameni na France, bacamarade nanga bananouche Mayasi na Lwanda. Yo te oza camarade nanga te. Tala na malembe nyonso naganga te, tosamba kutu te. So ezali toke na ndako opesanga mbongo na nga do na récupéré mbongo na voyage nakenda mosika mpo eloko oyo osali Marakuja eloko na tuki kobosana ngo te. Tokende ndako napesa mbongo. Opesanga mbongo nango escroke nga na mobali no anganga 1000 dollars na nga osasambla osasambla. Répète-toi. Marakuja oyo depuis mokoni nga na escroka nakozwa no ide wana ndeni mpo nga na escroke o répète-toi nga na nganga te nani mwasi ya nganga nasala mosalaki nganga te. Fana otikanga na bunda bituma na nga moko te. Répète-toi nasalaki mabe mpo na kosunga wana problème ozalaki na orécupéré mobali no fioti nga nalakisaki oka motu kolakisa ya pamba nga nasala mosala wana te. Marakuja oyebi ke oza mpe ya moyibi, oyiba mpe ya na zikida yo, oyiba mpe oza mpe première promotion ya miyibi. Oui, oya moyibi. Omoni ji osalinga yo na nganga no wana nyonso nayebi oza déjà dévoilé. Tokutani na bijou camarade no bijou ayebisi nga eza baje na bino moto aya komona soki soki simise soki simo eza bagene asalaka oyebi yango bien. Eza nganga lokuta na retire te. Avant na retire otalinga 1000 dollars na nga nazomona na malembe. Nga okutani nango benga na lakisa. Toyebani bien, naobondi na malembe na 1000 dollars na nga. Bijou yebi soki nga na arappele nga, arappele nga parce que na comprendre kaza escroc apesi nga na bapoussière moko na simba te na vie na nga nakeboka te na tabata mokili balinga bolamu te. Tofuti nga nini? Oleli mingi likolo fioto azobwakisa yo asabala mwasi mosusu nga nasungi yo mpo lelo fioto azongelo yo ozobenganga moyibi na yo na bijou boyebanga. Te longa na bilamba po tika pe à l'aise, longa pe ya bilamba. Yo na bijou lelo ekoki epai te. Omoni osala eza bagrimace ya satana. Makuja koki epai te, nabi komeka te, oki epai te, zonga boye, oki epai te, zonga. Marakuja, Marakuja. Osekisa ngai e. Osekisoni lembalemba boye nde so problème ni. Otelanga mwana yo so obotali nde oza yango wana ebukobu. Ebukanga te, yo mema deuxième. Yoka mwasi waka libala fashion. Kaka koleba. Osakana na te. Ya tano bana na so balamuki so bazaka na pongi. C'est comme si baza na monoko ya lolode. Tala nanu. Yo réponse ezalaka kaka na monoko. Mama nazotala nalobi kaka mpo nayoki ata makelele te. Mais kaka ko vérifier. Zanga réponse te mwa mobi. Nao? Oui. Tala nanu. Oui. Eh, moko mokombo awa. Eh, papa Johnny. Oui. Bonjour papa. Bonjour. Ça va? Ça va bien papa. Papa yokolemba bien. Kota no papa. Eh, Johnny. Bonjour. Eh, kolemba papa ni papa. Ngai, nzambe oyo. Pandako. Eya, tibila pe etemeli mwa malili amela. Junior, boni olembi boye? Eloko te mozalaka boye te. Naomi, ntango na congélateur na cuisine, etwani? Oui. Ka eloko omelaka? Bapesi yango? Non, je ne prends rien à part mai na eloko ya komela te. Lelo boye ndeni papa na ngai? Nini yango? Mais Naomi, moto abomeli ote ile mai ti. Banonse nga nouvelle moko mabe makasi. Nouvelle ya mabe mabe. Nini yango lisusu papa? Nani grand frère na nga moko azalaka na Matadi. Atiki mwasi ne bien. Na bana. Aza kokende Mwanda. Bon, nazoyeba te mwasi na ye soki atikali ndenge nini, makasi nini ye aza nango mpo banonse nga na ntongo nga lokola naza sur place te, nayebi te. Mobali naza kokende Mwanda, alongwe Matadi bien, atiki bango malamu, asalaki voyage na Mwanda. Le bakomi na nzela, merci, basali accident na mobali akufi. Bazalaki mpe na mwasi te? Mwasi atikalaki na ndako. Ah, mwasi atikalaki na Kinshasa? Atikalaki kuna na Matadi. Donc ye azalaki azalaka na Matadi, azalaka na Matadi, aokende ne Mwanda. Sikoyo ngai ata babengi ngai, bayebi grand frère na yo akufi na nzela ya Mwanda. Sikoyo nazomituna mwasi na ye aza ndenge nini, mwasi na aza ndenge nini, est-ce aza na courage, est-ce aza abattu, est-ce akozala ndenge nini? Esenga mpasi boye te. Bosco, sikoyo mwasi yango ayebi te? Donc babengi nga nde nga nde na annonce mwasi yango. Sikoyo nayebi te ntango nakobenga ye, est-ce aza na ndako, mpo mwasi natekaka na wenze na marché ya monene. Soki ekokute na marché ndenge akopanike, soki na ndako ezoba te. Yango na nazolinga nde nabenga ye mpo na annonce ye. Esalinga mpasi moye te ya Johnny. Olika monene boye vraiment. Esalinga bien te. Grand frère na nga wana alingaki mingi mingi mpenza, donc Songo na otala mwasi ne na bana na ye. Nayebi te nde nazomona ndenge kuna banda koannonce ye te. Edoni, en tout cas courage vraiment. Esalinga vraiment mpasi na omona ku ndenge oloba no mpe. En tout cas courage, courage. Merci. Mama nga na mitiela na mpasi ya mwana mwasi wana. Johnny, courage. Ndenge otambola malembe boye, oyo okweya pamba. Babela Yesu, Yesu, babela Yesu. Kaka moko nde moto azongaki, alingaka bao bazongelaka ye. Babela Yesu, babota mapasa, babela Yesu. Aletango baki nyonso bakoti mapasa, bakimi Yesu oyo, bangani Yesu oyo, oyo bazongelaka ye. Ekomi bato ya maba ye, oyaki nentere. Augustin Mbona Nzambe amona yo na bolingo ozalaka mona mabota. Bijou na nga oyebi ke navandaka bebutu mona maka telefone esone tunaka nani namona mpenza 0033 benina international mama général benina nzela mino répertoire eza kodi na yo kala mingi te boyaka koshinda basere na kati eglise. Allô, Johnny Allô Allô, Raïssa Oui, Johnny. Raïssa nde nayaki wana naboyi koyebisa yo Raïssa. Nini lisu papa? Nini yango mama? Mama! Nini ozoganga boye nini? Nini yango wa? Tati Grace nini te? Mama! Ah, botika osala nga boye ko tanti Grace mama. Botika osala nga boye ko mama nini yango? Mama! Tanti Grace, loba ko ah, nini yango kasi te? Esosimba ngai. Nini mama, mama eh tanti Grace, aboyebisa nga ko botika osala nga boye nini yango? Ah, Mama. Nini aseni papa aseni, aseni. Otie luasu tombola bendele tokota na 2018 avec gloire. Nini yango? Nini Grace nini? Nini yango nini Grace? Nakolia nini nini yango yaka na Grace eh? Mama, otiki nga awa obimaki oke nini likambo nini? Oh. Grace tala mama pardon naza moto attention nini likambo yango nini yebisa nga kobenanga na bilamba nini kati loba yango masene nabeti yo Mama, ya fioti. Asali nini ga? Nina voyagaki. Nina voyagaki mama. Nina voyagaki. Akufi. Ya fioti akufi na ye. Ya fioti asali soso te mama. Ya fioti asali accident. Ya fioti asali accident ya na ko fete na. Mama. Nzambe na makambo nini? Jolie. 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 Oui, bébé. Qu'est-ce qui ne va pas? Qu'est-ce qui ne va pas? Dis-moi. Jolie. Hein? Attends, Jolie. Yafi, tu as fait quoi? Jolie. Yafi, tu as fait quoi? Dis-moi. Yebisanga. Asani. Bébé. Mama ye Yafi, tu as sali nini? na mondira ndoto eh. Yafi oti. Asali nini? Mais yebisanga. Asali nini? Yafi oti akufi. Ngai. Mama ye Raissa na ngai ye. Raissa. Raissa na ngai. Raissa na ngai telengani ye. Eh, Nzambe poni opermettre Jolie. Akufi nani? Qui t'a informé ça? Yafi asala accident abeti tono motuka ebaluki ye mobali moto Raissa Nzambe Non! Nzambe oza wapi? Nzambe oza wapi? Nzambe oza wapi? Nzambe Kopermettre mambo esalema mpona nini? Raisa kotika. Autaki wapi? Autaki wapi? Akendaki wapi? Autaki wapi? Autaki nani wapi? Yebisanga nano, autaki wapi? Chérie, pardon, nayebi te. Babi asala accident. Abeti tono voiture ebaluki ye. Mon Dieu, ngai nasuki. Non, je crois pas. Je crois pas. Yo nde lisolo ya kobeta nkolo na nga nkolo yesu mosaka lola nkombo ya koyemba lisolo ya kobeta nkolo yesu mosaka lola nkombo ya Bana nanga bazangi papa, bana nanga bazangi papa. Neti toyokanaki boye te, toyokanaki boye te. Likambo euti wapi? Ah! Papa Jesco, Papa Naomi, bilanga na ngai ye. Babelinga fioti yaya. Mama. Mobali na ngai. Babomelinga fioti. Nene babomelinga fioti. Babomi ye na misu makasi yaya, babomi ye na misu makasi. Papa Naomi, fioti te. Malembe, malembe. Fioti. Ah, fioti mobali na nga. Répertoire ye mabele. Kosimba ye te yaya, kosimba ye. Lamuka te, yokana ye boye te na fioti na ngai. Yokana ye boye te, yokana ye boye te, pardon, yokana ye boye te. Nzambe na ngai, nakotalisa wapi? Angaye, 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 tomitumami na ngai. Natikali orpheline. Papa na ngai, papa, papa na ngai, papa, papa na ngai, papa, papa na ngai, papa na ngai, papa na ngai. Akotokopa papa, bana mwasa liboso bango bakozwa héritage, bango bakozwa héritage. Loko bana liboso bango yeyo, mwasi na liboso yeyo. Ah, papa na mama, mwana ya mibale. Batyela biso Nzambe, bamosusu bamelaka biso masanga, bamosusu batyela biso tumbaku na zolo. Babomeli ngai yo fioti, babomeli ngai yo fioti. Eloko nini eza na libumu? Vialiaka bilialia te, basala autopsie. Pasi pona ngai, pasi pona mafioti waya bulufwa mawe mabikende efioti dankema bakudila ayaya. Bakende wapi? Yoti babeti pemi, bagani ya nord. Yoka makambo azoloba. Engai bitambola mpipa basi. Fio tosali olaka ye nga te tosali olaka ye nanga fioti fio tosali oyo toyokanaki te papa nayebi babomi yo kobomba fioti babomi yo kobomba papa Naomi kosuka te tokotambola soki tokotambola tokotika boye te fioti tokokufa lokola nyama boye ngaye makambo lipasi fioti na nga papa Naomi papa Desco papa na nga fioti liwa pasi liwa pasi babomeli nga fioti na nga nga fioti na ngai papa babimisa bongo te fo basala autopsie papa kolela to boza na bambwakela bino boza na droit ya olela ata oyo eza lupangu na bino te oyo eza matanga biso tosali matanga na biso bino boko esala matanga na bino kuna boyena kimbwakela awa botema na bobima matanga oyo bokoyoleza matanga botema bobima bobima na kuna na sono te se boyolela mobali na bino kimbwakela bobima libanda Mama, yo obengana biso ndenge Mais c'est mon papa. Obengana biso obengana ngai mpona mwasi mama esili tolekisa matanga na kimia toye apona badesordre me yo otikali ya ifo kuba nalobi tukubanga ye mpo na elamba alati ya bato ya bima ifo respect toyokana oyo toyokana kolela na matanga na mwana na papa tozomela mama me tokoyokana ndenge bandeko toyokana nga naza pasi ya fio kingoma na mbwa aza kolela mbwa aza kolela toyoka te papa kema toyoka nga naza collègue tosala na esika moko naza délégué na mosala mosala nde etindi ngai po tozoyokana nasi nasololi na, na mama na madame nayoki programme eza eloko moko ya kowelela te ndenge eza boye biso nde tokopesa bino programme po corps ndenge eza bongo ndenge azalaki décompose moyen eya eza te tokokuta oui tokunda baka moko tokopesa bino programme tanto tokozala na salle moko tosali matanga après toyokani topanzani tosoli na mama esili organisation ya matanga bokoyeba yango après mpo soki peut-être tokokuta corps susu so tomoni corps nde tokoyebisa bino ndenge tokosala après topanzani bon organisation ya matanga nyonso bozokanga te bokunda te kompani mutu ezwi makambo nyonso ya charge mobulu te bozala mobulu te azali collègue na biso tolela ye na kimia eza mokano ndenge ya o bale ya mokano mpo na famille mama boyoka nanu napesa programme mpo na famille pour l'instant matanga eza awa awa toya kolala nalingi tolela grand frère na kimia Naza na posa ba makelele na bino te. Po bino nyonso nde boza boye. Moto aleki nga na souci. Aza te. Batie lindalala te Baleka na liboso coin. ngai. Ngai. Tala naza na posa nalela yaya na ngai na kimia nyonso. Papa lenga papa benga na ndako mais ntango akufi na ye. Na posa na papa te. Toyeba ndenge nini tokosala programme. Nayebi yo te. Na minute oyo c'est moi qui est le responsable. Nayebi yo te mama. Grande sœur asali. Nayebi papa na ngai ya tricage. Eza kuna na kati ya ndako. Mama Odala. Oyebaka mwana ekoli boye banda tata no oza ozobanga te papa na yo te bongo nde okobanga ngai. Bino nyonso boyoki ngai. Naza si bino nyonso boyoki ngai. Naza na posa ya ba makelele na bino. Batia photo, batie mpe lindalala. Akotia Bafungoli photo poste mama fanda monene. toza na posa makelele. Soki ozoloba na obenga la police baya Ah, bon, la police eza awa sertan makambo vie mama ozopesa mwana masanga na kati ya matanga okoyosola oni tala papa leki bundima bakabula bango bakende bakabula bango. Babisi fioti abeli nini? Babisi fioti abeli nini? Ka nde bino bozoyoka nde biso mpe tozoyoka nga kuna azalaki surprise. Omoi liwa oyo eza liwa fioti te Fabrice, oza mwana mobali, fioti aza ndeko na yo, yo okoka charge ya fioti ya bana mine yo obokola bango. Fabrice, fongola misu, omoni moto abomi fioti eza mwasi na bino Raisa, eza mwasi na bino yebena ye ke jour akoboma fioti alinga ye fioti te. Raisa alinga Tantine fioti te. Ye moto abomi tantine, fioti. tantine, tantine. Omoni na minute oyo hein, cerveau na nga donc ezobouge, donc naza makambo tellement ebele. Tambola. Faut boyebisa noko, ayebisa banoko, fo botambola. Nalobi boye. Bokoyeba vérité so boyebi Nalobi motu te boye. ngai nakoluka ta Tantine pardon, ta répertoire. église abima ta pevalongo tokokende. Nalobi boye, naza na posa nalela yaya na nga na kimia hein? Makambo décompte final kasi osoli ndeni? Makambo ya décompte final? Oui Fabrice, bongo osala semblant oyebi yango teke yana bandaki kosala, azalaki engagé, Tantine azalaki mpe répertoire cadre. Mais yo sokamwisa ngai, yaya na ngai nanu nakundi ye te, nakundi ye nanu te, yo ya obetela ngai lisolo ya masolo ya décompte final. Yo nasunga na bana ya na yo. Bana baza na importance Oza na eloko ya kosunga nga ata moke te. Yoka, nayebisa yo, omoni soki baobeta lisolo ya décompte final, yo oza ata na part moko te na kati. Eza problème te, mais bana nga baza na kati. Bien Okosala sûr. te ke bana nga baza na Nayebi droit ke de bana final baza na papa. kati, mais yo ko okoki koanosenga likambo. Nga eza kaka naosala juste rappel, natindi Rappel, okesinaosala nde rappel. Yo ozosala nga rappel tanke ki? Naosala nao te papa, oza papa leka bana na nga, nalingi kaka nasunga yo, eza rappel kaka. Mais yoka eloko mona oyebisa yo, yoka eloko nazoyebisa yo, tantine répertoire, na makambo wana ya décompte, longola makanisi. Hein? Na minute oyo toza na mposa tolela yaya na kimia, makambo nyonso problème eleka te bien. Fabrice, eza kaka rappel. Naza na posa ya bamakelele na yo Omoni awa. famille wana, famille baraisa baza miso makasi, tala na motu ebemene ebimi te si baye bango nyonso baza Nga wana. mpe nalobi Bato baza na boye, bato oyo balandi yo awa, pekisa bango, naza na mposa ya bantroupement Eza te. problème te, na bapekisa bango, nga na olela mobali na nga na kimia. Ah, bolingo ya motema oyo ya motema, bolingo ya motema, Nkolo Yesu, esika ya kopema, nzela ya kobila, nasepelaka na yo eh. Yango wana nabandaki kosurveiller yo ntango nyonso, obandaki komona mabe yango. Lelo na ngonga oyo tokomi, tokomi wapi? Na bolingo na ngai kaka mama, nakoki kotika te parce que eza oyo Nzambe asalaki ezala bongo. Ntango nyonso tu nalobaka na yo, nazalaka na raison, mais obandaki kocomprendre ngai te. Ntango nyonso yo mpe ozalaki kokamata kotungisa ngai mpo na cadeau, cadeau ya motuya oyo ngai mama na yo napesi yo yango oyo. Nalakaki yo, ntango okokokisa 35 ans d'âge na yo, nakopesa yo cadeau ya monene. Cadeau yango, yango oyo. Nase sacrifier motema na nga mpo na yo, mpo yo ozala na longue vie. Ntango nyonso yo okozalaka na vie, okanisaka nga mama na yo. na motema oyo yo ozali kovivre nango. Mosusu eza boye, natikeli yo eloko mosusu te motema wana na Milka. Mwasi oyo yo okobanda kozala tango nionso soki yo ovandi ozo mona ngai mama na yo epayi na ye. Adieu mama 100 kilo. Jus d'orange. Nini yango? Eh? Mais qu'est-ce qu'il y a Hein Hein Oh, Yaya, jus d'orange. Yaya nanga. Ta. Jus d'orange. Théa, jus d'orange. Jus d'orange. Mais qu'est-ce qu'il y a Yaya, Maman. Yaya. Oh, maman, maman, maman. Yaya. Yaya na ngai te, yaya te, yaya te. Yaya tozala biso mibale yaya. Yaya. Jus d'orange. Maman, maman, maman. Yaya pesi yo motema na ye. Yaya. Ya 5 kilo. Ya 5 kilo. Ya 5 kilo. mokanda oyo bana nga otike pavo koyeba eno yaya yaya na ngai ya 5 kilo oyebaki na yo yaya oyebaki noki okokufa yaya yaya na ngai fala oyebisa ngai yaya fa oyebisa ngai yaya yaya na ngai 5 kilo ya 5 kilo ya 5 kilo nakoka te nakoka te mama yaya yaya jus d'orange falo oyebisanga jus ya na ngai ya na ngai ya na ngai yaya yaya ya sa kilo ya na ngai mwana mama na ngai mwana papa na ngai ya sa kilo na ngai yaya ya sa kilo ya sa kilo na sobi Tanti Fanny. Kilo na ngai mama e Fanny. mwana mama na ngai mwana mama na ngai mwana mama na ngai yaya na ngai yaya na ngai ezalaki osalinga mabe osalinga mabe yotikeli nga jus d'orange yaya yosalinga mabe ya na ngai mobali aliba bolingo ya motema nkolo yesu esika ya kopema nzela ya kobila nasepelaka na yo eh. Benga na biso ke fioti ngano toboyani. Yo lobango te nga mpe na lobango te. Topema nde. Eh, eh. naza na droit fioti naa na droit partout na omona yo natelemisa yo nasolola na yo naobanga moto te naa na boloko te e ngai namona mpasi oyebi basacrifice nini ngai nasala nasalela yo nyonso oyo oluka na vino nabotela yo bana soki eloni yango babongisaka te eloni yango babongisaka te soki olingi obungisa nyonso tosali ngai na yo partout totambola ngai na nyonso tosala ngai na baprojet nyonso tosala ngai na yo olingi kaka toperdre yango mpona mwasi oyo otie na ndako kuna kanga na mbanga kanga na kanga na mbanga na za mpe na soni te za na soni ozotuna ngai ozoloba na ngai na ta moke ça fait combien de temps ngano tozala lisusu te tina bala tina bandi kobota ça fait combien de temps bana ngo boti combien otangi oza mpe na soni te oza mpe na soni bana na baza na mike nga na boti tala soki ozosolola nanga soki ozosolola nanga zala mpe na soni eh soni nini nga nazala nango fioti oza mobali nanga te papa bana na yo oza papa bana nanga te oza papa bana oza mobali nanga oza bakisaka oza mpe mobali nanga eh boko bala nde lobi mabala nyonso toyei na kisasa oyo ah fioti oyo eza eloo te eza eloo te so nalinga kolinga olatisa nga yango olingaka nga ti olingaka nga naboteli yo mpe bana mabala ebele elati baliance oyebi ezokufa te ezokufa te nayebisa yo mpo na suka ye ko nayebisa yo répertoire tia vie na nga na kimia na mesana oloba te tia vie na nga na kimia répertoire nga mpe nasali eloo te nasali eloo te au contraire moto aoti oma alaise oyo otie na ndako sonzo meme ata sonzo na loposo ya moto alongwaka alongwa ete ata na mbeli ya kolongwa kozokamwisa ngai répertoire mama otula te natuli te natuli te mpo na na mobali na nga fioti ngoma natuli te Eh, ngai na ntango olinga so mobali mosusu te fioti na oyebi bien oyebi bien ngai na olinga mobali te ngai nakoka na olinga te yo nde lingela ngai epesa ngai osili tosali yango te na mwasi no oza mobali na nga te oya mobali na nga omoni soki ozokontinue kobala nga boye ngai na bando ozwa courage ya kokota ti kuna na lupango yokanga napesa yo permission so olingi omona bana nokoya na lupango mais Nga nakoya kotala bana te. Nazalaka mobali na yo Nayetala mwana nga te. Chesco, nayetala Naomi na nga, nayetala Fioti. Nazalaka mobali na yo te. Oza mobali na nga te poani. Toboyana eli wapi? Nga no toboyana. Nga no topemaki na oloba bien nga no topema. Nga no tokabwana te. Eh. Kopema, kopema. Olasanga alliance, alliance nde elobi nini? Si ya ebeba alliance. Nga so nalinga efeso olinga olatanga alliance mpo olinga nga grave. Oyebi te. Tina boto loba nolinga nga makasi. Nalingaka yo. Nga nalinga na nga bapete Nalingaka yo, wana mais te. sikoyo nalingaka na ngai lisusu te. Eh, nga nalinga koti. Omoi te nga nalinga ko oui, phase eza te Ah, mais yo net nde olingaka eza. nga? Eh, nga nalinga Mais nga alingaka te. Olinga nga Pour te. claire Olinga nga mpo na botela Omoni bana. mwasi na nga so omoni Eh, na nzela mwasi na nga. mbwakela Ouais, mwasi lisusu yango. te sinon justice nous Ouais, mwasi yango. Enga kuna banga na justice te. Kasi bakokanga nde yo mobali te. Bakokanga yo nga aza problème te. Nga so babi batuni ata na leta bayebi nga. Na mama Leta bana yo leta eyeba nga mpo na mama Na bana. mikanda na nga. Nalala nalamuka na Te, na mikanda na nga. Tolingo wanga na nga. Yo Na yebi nga mikanda na nga te. leta yebi yo. Yo lingo bani oyebi nga te. Ça va sikoyo na bando osala yango na nkofi. Omoni nde na oloba loba na Mama, monoko. linga na yo. Sikoyo na osala na ba acte. Na olinga Linga na te. yo, mobali mosusu. Mobali na nga. Nkolo Yesu masakolola kombo ya koyemba yo nde lisolo ya kobeta nkolo nanga nkolo Yesu masakolola kombo ya koyemba lisolo ya kobeta nkolo Yesu masakolola kombo ya koyemba lisolo ya kobeta loboko ya nzambe Réveille-toi. Na se nzete ya figue eboye likambo nini? Na se nzete ya figue boye oza koluka nini? Navandi nanga mpo. Otiki liboso esika ya malamu ya kofanda, ondimi ya kofanda awa na nsima. Répertoire, mpasi ya nini oza kopesa ngai? Okomi kolata mokuyene nzito, ondire odingaki mobali yango fiote esi akufa na ye fiote esi akomani soki putulu soki sikala ete yibani te me yo okomi kofanda kaka boye likambo yango eza nini nini esalaka te maria kutu na baelizabeth soki na banani bake kotala yesu ntango bamoni yesu asekwi na kunda balongoli kazaka oyo balataki ya pili bongo yo pili ya nini kolata eh. nayibisi yo omoni eloko oza kolata ya mwindu oyo nalingi namona yango lisusu te epai na ngai nalobi je te jure franchement sorry na eloko oyo te nalingi boyi te nalingi boyi te nalingi boyi te okokufela nga pawa namemi ngambo bana nanu oyo baza awa otika bango na faux position ale olingi lisusu okwesa ngai na tension mpo na nini boyi moto oyo oza koluka kosalela boyi nalobelaki yo libandeli olingaki ye te soki olingaki ye malamu nde lufandaki esika moko lubokoli bana bana bakoli lelo fiote abala na ye mwasi mosusu ntina ndenge akufi boye sikoyo awa yo oza kopotanaka boye eglize nini oyo esokoli yo ndeko yo nani oyo aye konika yo awa nayebisi yo telema ale printori e marche ah. d'avance ko ngai moko inde inde ti na kati ya dushe naza konika yo naza kolongola yo bukuya soki olingi problème te soki olingi ozala malamu na nga longola atitidi oyo soki olingi ozala te nga moko nakosokola yo malembe mpo na bomwana nga moko nasokolaki yo kokola eloko kozanga nga nasokola yo iza te naza koluba okei nalubi okei nakuta liboso kuna kaka na lilateli wana nde koyiba ngai je te jure sorry eh. Mobutu azwaki ngulu akozala president atondaki lolendo tala ndenge bakunda ye na maroke avec 4 personnes yo moto ozwi ngolu omitiki boye nde nini répertoire omitiki okasa moto olataka na yo te yo nde kutu wa mwasi ya liboso siki Eh, camarade na biso toyebelaki yo boye te basusi susi ti wapi marakuja peko eloko yo ozolinga soki komibima te olati susi na nzoto ndenge moto okufeli papa kema papa kema aza na bomoi fi tozalaki kaka mobali bozalaki na bomoi atango azali na bomoi bobotaki na ye fi tisa akufa te eloko nini okolatela yango susi boye olingi obima te tobengo na telefone kaka nazwi moko mokano ovandisi biso mama fioti esi akei e en plus fioti yango ntango azali na bomoi banda olingi o te tika kosepela no te osala tu bozonga na linga na yo mpe te esimba nango te soki eloko nini okolatela yango mokuya boye titititititi na place kuta obimaka ono olati obimi oke tomeli na biso ozongi no ndako eloko okufa na yo soki okufa otika biso na répertoire eloko oyo nga mpena nangi nafungolelo miso naloba no nano no répertoire oyebi ke yo ozala miso makasi fioti boboti ne bana yo oza mwasi ya liboso e en plus bana no baza ya liboso lisusu il faut yo telema olamuka parce que babien oyo fioti atiki il faut bokabola decompte final ozwa te katikati yo sololaka na top top kutu te ata tokoke biso tokecika soki eza kote te biso mo tokecika ntina kompanie fio tobandaki kosala yo mpe faut réclamer badroit na yo na ya bana na yo omoni yo te mpe faut bénéficier yo botaki ka ofele fio takufi ka bamapango wana aza lupango kaka moko te fo bakabla bapesa mpe lupango moko ata bapesa famille na ye mwasi wana ye raisa wana akozwa kuna ayinda lokola se ya njungu wana akozwa yo mpe fo ozwa oza miso makasi nini yango olalisa makambo Ba camarade na nga na minute oyo naza moto andimela nga aza te, bazokipe nga te, balobi yango eloko te. Bino omoni esika basokoli nga me nga azali mwasi na fete nga fete toboyana ye te. Omoni esika basokoli eza grave te, bapaster baza ebele wana mpe. Papa alobeli na nga bongo abi tokende ta pa paster Dodo Kamba okoyo aza na poto te, mikolo aza kuna na église na biso. Basokolo boye bozalaki su na ye répertoire fete aboyaka o déjà kala eumelaka makambo nyonso oloba basokola basokola oyo baboya na kala ye azalaki su ye mutu bakosokola ye raisa wana. Ye loka azotambola mpe na nsima. Bijou makambo so oloba loka azali na susi lefe basokola. Eza elili wana moninga atalaka. Yo oyeba makambo su te na moyebisa etunaka ngaka makakuta mpo nga nde nayeba makambo alami basokola ete okufela mobali nakufela bamakango basokolanga. Basokolaka. Kasi yo natuni yo mpe otielokwa bokoma makango boboyana kala ebonga toseki no bosi boboyanaka te bososeki eza problème. Nasepi kunde oyebwe pardon mama sala un sacrifice keye na fla to tokenda dimanche wana kuta vie na dide mpiolo en France ayaki aza wana ayeba te kenda tokofela mobali pardon aza na bakoli nango bapeti nango zapi nango bakala te ya na obela. Ye azalaka matata matata wana oyo ja olingaka amona yo moko répertoire répertoire sokola lata pantalon longwa bakitambalo na motu sokola lata tokende baparcours yaya lobi toa vendredi lobi samedi na biso kicokolo cokolo. Camarade na ngai, nayebisaki yo, omoni eza makambo eyaka. Nzambe oyo apesaki mpe azwi motu na ye, okotikala kaka totikali na bamawamawa tu moma. Tala na mokumba oza nango ma chérie, hein? Nazopekisa yo makambo ozocontinue, nazoloba ozolela. Ata yo moko matiki opesanga mpasi yaya. Biso nyonso toza na place na yo, hein, mama mama vraiment botika ye kaka boye mama, boconseille ye ko. Jore mama, eza kaka mpasi. Conseil ata opesi banda butu tolalaki ti tokóma ntango oyo nalobi nalobi eza mpe mpasi mama mpo abosana mobali oyo bavandaki na ye baboti na ye babalani ya mobeso kaka boye eza mpasi. Toyebi te kabosana si vite comme ça, mais tozolendisa ye akocontinue kolela boti wapi mama. Et puis aza mwasi azemi, eza digne te na mwasi azemi kotangisaka mai ya miso atumo. Mama Joli wana nde mama, Bongo sikoyo Joli mama, eza esengo kutu ndenge yo ozoya, ndenge azomona bozosolola mwa mpasi wana ezolongwa ndambu ndambu. Eza kaka mpasi yango mona uti kobenga ata yaya ne Noel Machuda kuna na kati ya France ngabe awa leki no mwaye te alobi akosala tout atinda ata mbongo soki akokende akende kuna mpo abosana mpasi oyo nyonso. Komona mpasi mama. Isili isili Raisa Maman osala biso boye te, pardon, toza suna. Non ma chérie, laisse tomber, tika no boye ko Raisa mponi opesanga mpasi boye mama na ngai. Esengo ya bandoki oyo basepeli. Mwana akofanda ata na kimia te, bambanda mikolo nyonso koya kofinga, koya kofinga. Eso liwa liwa yango yango babongiselaki ye Raisa, baboma ye rate eke kozwa fioti. Mpo mwana mwasi wana akutana na ngai na nzili falo mona makambo ye azoloba na ngai. Ye répertoire wana kasi ye abaki ke mobali oyo lelo aza te totale aswa lisusu na nzela. Koya kofingaka mobali, koya kobebisa esprit ya bana, kokotisa demo na kati ya ndako, mobali te ake kokufa na nzela boye. Isengo na bango mpona mwasi wana alingaka yo so oza na vie c'est parce que Nzambe alingaka okobimisa maloba wana te. S'il te plaît, Mouya. S'il te plaît. S'il te plaît, Mouya. Naza mutu mosusu te bébé. Nazozanga yo na vie na ngai. Eh Mouya. Likambo nini babongisaka te bébé. Limbisa ngai. Limbisa ngai bébé, pardon. Nazokoka te Mouya. Nazozanga yo pembeni. Ezokoma te, ezokoma te. Mouya, kanisa te. Yo mona nga oza na bacamarade omona mpe nanga obwakisa nga, obwakisa mpe na nga napusana mpe na benga répertoire kara. Ozokomprendre nga te mpona nini? Ese kobwakisa ezala bongo chéri? So nabwakisaki yo mbe nga naye koluka lisusu yo nanga naluki moninga. Répertoire. Emuya pa. Omoni mwa mwasi omona nga na ye wana babibi masasu mama na keana aconfirma ye déjà. Eza Eh, na Londres oyo ya Londres mpe naconfirma ke wana mpe na mwasi mwasi onga na obala so Nzambe asenga grâce. Muya, naza mopaya na yo te. Comprendre? Chéri, nayebi na ndima na ngai oyo na baposition nyonso bébé. Mwana na kokozala ni eza problème te, mais nalingi kaka oloba na nga je t'aime, c'est tout. Muya, naoluka eloko mosusu te. Tika bozobana nako. Pardon, oza bébé. 2018. Pardon, bébé, kosala boye te, Muya, pardon. pardon. Tosimanga. Muya, est ce que oyo décevant nga na tout so na bamaître Dede Kanga, maître solo na kati ya France, bajos Tambwe, le guerrier de la sape na Suède. Nyonso ya solo, soki na problème nga Basambuka autrement dit Sami Mulopo na Australie na tutisa oyo olia bambongo na bango. Mais lelo yo c'est ba monnaie de singe. 2018, tu vas changer, tu vas changer. Pardon, Muya. Nga na petit na nga na confirme mpe baconfirme ye ke petit wana afo azalaka kaka place wana. Eza problème te, Muya, nga Et tout est compte dit. Avanda na ye. Curtis. Mais tianga mpe kaka na place, pardon. Esimba Muya. te. Pardon bébé. Muya, tala ngai te. Muya, ozosolola na nga, osolola na répertoire te bébé. Esimba te. S'il te plaît chéri, pardon. Muya, pardon, nakozonga ndako te. Tala Muya, na Kofukama te. Oh, ngai nga kofukama te, kofukama te. Muya, na osala nyonso, Esimba te. Muya, nasala Te. pardon, Osala nyonso. pardon. Osala te, ongo kosala ntango onégligeaki nga te, mais nazwi biso pena ke eh, Na les néglige garçons yo te, capables ya Muya. Romisa m'a confirmé petit Curtis ke peti palin. Donc eh, longolaka esprit ke nga toujours naza na yo. Muya, pardon. Évidemment. Muya, pardon, yokanga nanu zela te. Muya, Muya, tala Muya, pardon. Osala eza balabala, kofukama boye ndenge na Nzambe no te, kofukama te, eza balabala, eza balabala. Nakobonga te, banoko bapandelinga, nakobala te. Simbanga papa, simbanga zoka, simbanga kolo e. Ya Johnny, ozaka espoir na nga moko asuku etikali na ngai. Yo ozalaki moninga fioti. Nazosouffrir na bana nde naza be, bana bazotanga te, nazoyeba te nasala nini. Soki omoni ngai naye koluka yo parce que nayebaki yo na fioti bozalaki eloko moko, okosunga ngai ata na décompte final ya fioti, bopesa ngai mpo nazwa moyen ya kosan sortir na bana. Nazokoka te. Ya Johnny, yoka, oza moto moko kokosunga ngai. Bana bazotanga lisusu te, kolia ekomeli nga mpasi. Taka charge fioti atikeli nga, ngai azali mwasi ya fioti. Mwana, koyebisa yo boye, fioti aza kotambola na Roger Swing. Nayebi. Mobali ya Nadine Kapesa, ye akenda na ye France, atika biso. Fioti aza kotambola na Demonte Mokonda, akenda na ye Suède. Fioti aza kotambola na Lupini Kanga Senghor, akenda na ye Liège, mobali ya Tete. Nyonso wana ya Johnny. Ngai natikala, me ngai lelo nde moto na porta garant. Donc fioti wana aza kotambola kaka na nga te. Fioti aza kotambola na Roger Swing, mobali ya Nadine Kapesa, oyo akenda ne France, atika nga. Fioti wana omoni aza kotambola na nani? Na Demonte Mokonda, akenda Suède, atika nga. Fioti wana aza kotambola na nani? Na Lupini Kanga Senghor, mobali ya Tete na Liège. Nayebi. Mais ngai nde nabandaki toujours kopesa bakonse avant même fioti akufa. Nalobaki na yo répertoire, bosana fioti parce que fioti sabala. Lelo fioti akufa, yo ozoya koréclame ke non, ozomona mpasi, tosala tout mpona ozwa décompte final. Nazali mwasi ya Ah! fioti te. Te, décompte final bapesa yango na femme légitime. Femme légitime na ye azali Raisa, yo te. Ya Johnny, sikoyo nga bana na obokola bango nde nini? Wana baa bana fioti Yoka, nayebisa yo te. ndenge ezalaka. Omoni, ntango bazwa décompte final wana, Raisa mpe soki azwi decompte final akoke ye moko te, fake na membre moko ya fioti. Ntango bakozwa bakotala bana fioti bazali oyo abota na répertoire nde bakozwa une partie bapesi mpe bana ya fioti. Ozo comprendre? Mais eza te ke bakende kozwa yango baloba eh, répertoire eyaka tokende kuna pai bapesaka decompte final. Eza mpe procédure molai mama. Ya Joni, ngai nayepa na yo mpo yo ozala na ngambo na ngai papa, yo kosunga ngai papa na ngai. Nakosunga mpo na bana, Mais mais na yo te, mpo na yo te, yo oza su mwasi na ye te, bapesa na femme légitime na ye Raisa. Siko bana na ngai na babokola bango ndeni ya Joni, ata yo moko. Mais bakopesa, bakozwa une partie ya mbongo bakopesa nde na compte ya bana. Yo okolia na nsima bana wana, yo okolia na compte te ko mpo na yo répertoire bakende kopesa. Non, yo kombono bayebi yango te, kombono kuna eza te. Me ngai nalala ye, nalamukaka mpe na fioti, nazokama nde boni ye ngai. Nzambe na ngai. Yo oyebi bie bolingo nga tosala na fioti, naboti ye mpe fioti bana mwasi wana aboti bana mibale, ngai mpe naboti bana mibale. Siko ngai na na droit kozwa mbongo ya fioti te? Pourquoi bozovalorize kaka mwasi wana papa? Ngai na mwasi te, hein? Ngai na ocomprendre te, bino nyonso bokomi contre ngai, bino nyonso bokomi contre ngai. Répertoire yo yoka, natuni, oyokaka? Nayokaka na ngai. Oyokaka te répertoire, franchement parlant, oyo oyokaka soki oyokaka. Eza problème te, ngai namoni fo naluka baavocat, nga mpe naluka baavocat na ngai bakota likambo mpo nayaki mpa na yo, yo obundela nga, namoni yo mpo oza kaka na ngambo wana. Nalobi boye Eza mama, nango problème yoka te, yoka Johnny, tika yoka nano kaka. Pardon, répertoire nabi nakobundela yo na sens ke bana nde so bazwi mbongo, yo ole na nsima bana. Nga bana na nga baotanga te, bana nga naboti na fioti, bino bokokumisa kaka mwasi ya fioti, mwasi ya fioti nyonso wana eza nini? Bon, yo sikoyo Soki bolingi nga na bana na nga te, entre yo na te. Raisa, bapesa nani mbongo? Me bapesaka mwasi na liboso ya Ah, Johnny, yo c'est sikoyo clair. boyana na bino, oboni boye ko. Toboyana ndeni ya C'est quoi ça finalement? Eza Bakolo problème te, balo ndenge baavocat na- na nga bakokata Yo ndoki te par hasard. Boni boye ko. Bon, bazoexplike makambo koyokaka mpe te, ozalaka mpe mwasi oyokaka mpe quand même. Olobisa lobisa pampamba. Soki mpe tokutana ta koya mpo mosombela yanga te ya koloba lobisa. Osepelaka na ngai, yango nasepela mpe na yo e. Osepelaka na ngai, Nkolo Yesu. Ah, bolingo ya motema oyo ya motema, bolingo ya motema, Nkolo Yesu, esika ya kopema, nzela ya kobila, nasepelaka na yo e. Nkolo Yesu, Nkolo Yesu e. Nkolo Yesu, mosaka lola yaya e, kombo ya koyemba yo nde lisolo ya kobeta, Nkolo na nga, Nkolo Yesu yaya e, mosaka lola, kombo ya koyemba, lisolo ya kobeta, Nkolo Yesu, mosaka lola, kombo ya koyemba, lisolo ya kobeta. Loboko ya Nzambe epangusa pisoli na ngai, ezongisa esengo ya kozala ye Nkolo. Nkolo Yesu, solution se moko ya la vie na ngai, Nkolo Yesu, eyano na nyonso, Nkolo yaya, Nkolo esakolola, kombo ya koyemba, kombo ya koyemba, lisolo ya kobeta, lisolo ya kobeta ye, Nkolo Yesu, Nkolo Yesu, mosaka lola, kombo ya koyemba, lisolo ya kobeta, Nkolo Yesu, bolingo ya vi na nga, mosaka lola, makasi ya libota na nga, ya koyemba, Emmanuel, lisolo ya kobeta. Mobali ya libala osenganga loboko kuna na Gologota, esika olonga yanga motema, ntango okozonga kozwanga mosantu e, mwasi ya libala, esengo nini oyo, Nkolo yaya, bolingo na nga, mosantu alola, kombo ya koyemba, lisolo ya kobeta, lisolo ya kobeta ye. Nkolo Yesu, Nkolo Yesu, Mosantu ya Lola, Emmanuel, kombo ya koyemba, Prince de paix, solo ya kobeta, yaya na ngai, Nkolo Yesu, yaya na ngai, Mosantu ya Lola, Mosantu ya Lola, kombo ya koyemba, yo nde solo ya